Mbote na bino bandeko, eza wa bino mama Harriet Kilumbu Shembo TV ezui ezui plus bokota kota bomi abonner na chaîne na ngai bokuta biloko ya kolamba ba conseil ba, eh, ba histoire vrai na kati mbote bokota kota mingi bomi abonner na sengi na bino bana Irlande bana Suisse Belgique France Maroc Madagascar Bana Lubefu, bana na Mongo nyonso, bana Betwa, bana Kasai nyonso bokota bomi abonné. Bokokamwa lelo boni na tie liboka wana. Lelo toza na recette na biso, to préparer recette ya ngai ngai. Tosi tolambi recette ya kosangisa ngai ngai na mosaka, ba misusu ngai ngai basangisi na mosaka te, basali kaka basali yango babwakeli yango na nyama, babwakeli yango na thomson, eza different ndenge ya kolambela. Lelo tozolambela ngai ngai na biso eloba mama moluba moko abengaki ngai mama arrête nasepelaka na émission na olangi mpe olambela biso recette ya ngai ngai nde tobanda kolamba na kasai ya biso baluba bino moko oyebi ntango ya kala bamama bayebaki ba spice te bayebaki te ke ba vegeta bayebaki te ba ba cube magie bayebaki te batangausi ba muscade bamama baluba kala bango banda kolamba ngai ngai ndenge na bango Soki ke ba modèle ba mosusu bando lamba ya ta mosusu ba kalingi ça dépend. Bato bato baliaka ndenge ya coutume na bango. Ye alobi na saka ndenge tobanda kosala epai na biso ozwi olambi yango tolia yango kaka na fufu epesaka goût. Ngai ngai na biso ya lelo yango oyo. Yango mobesu nango oyo eutaki bilanga. Ngai ngai na biso totokisaki yango na totokisaki ngai ngai na biso oyo tobimisa yango na bilanga todongoli yango tozwi totuti yango e, tosokoli yango bie totie na nzungu totie na mai ntango etoki kotia mai mingi te kaka mai wana osokolaki otiaki na moto otie mai moke ntango etoki tobimisaki yango natia yango na liboka yango wana tokotia kaka tomate ata tobitangaka banda kotia ba vegeta te tokotiaka mpona kobongisa mwa spice mwa ai mwa mungwa na mafuta na biso okotia soit mafuta oyo ya sart oyo na Congo ntango babengi livio nayebi te na mafuta mbila me ngai naponi na ngai na mafuta oyo ya sart mpo yango nde naza nango awa ngai ngai na biso ntango nasei kotokisa yango nazwi nabwakaki yango na liboka nabwakaki yango na liboka nabwakaki yango na liboka bandeko nazwi na tuti oyo eza kotya mosaka te oyo eza kotuta nasi natutaki na ngai yango yango wana nasi nasokolaki maboko na ngai bien soki bolingi su nasokoli maboko na ngai bien nakobimisa ngai ngai na ngai oyo nakotia na nzungu esenga nango minute minute eza recette moko simple nakozwa nabimisi ngai ngai na ngai nasi natutaki eh en tout cas bijou abika natuta kaka ndenge kaka banda koliaka mponga mpe nafanda na kalanga na internat nafanda na kalanga mpenza na internat aire moko botuti yango boye nde ndenge wana kasi ye balambaka yango esengaka nango biloko mingi mingi te esengaka nango biloko mingi mingi te ke otya boye otya boye eza easy simple ngai ngai na biso yango wana na kati ya ngai ngai na biso nabaki na kotya tomate kotya tomate natie mungwa moke mpo nayebi vegete ezali nakotya ai nakotya vegeta na biso mpo ekota partout nakosangisa yango mpo ekota partout eleka mpe te ekopesa bien te okoki kotya soit matungulu obi okotya mpe matungulu te nakozwa nakotya mafuta mafuta moke bino boyebi na kasai balambaka mafuta mingi te eza te mpona kaka kasai ata a ata a ata biloko nyonso mafuta eza bien te eza maladi eza maladi mafuta eza maladi tokozwa tokotya mai esi ebelaki nango na kaka tomate wana ebeli totie mai na kati ya ngai ngai na biso okolinga kotya pilipili soit okolinga kotya pilipili te ndenge na biso wana ekotoka tomate wana bomoi na kati ekobela na kati ya ngai ngai na biso ya bandeko. Tofinika yango. Yango wana bomoni yango na kati eza ya kotuta na kati ya ngai ngai na biso awa. Totie mbisi te, totie mikuwa te, totie soso te, eza kaka naturel yango moko. Nde omoni boye soki ebele etoki kaka moke, opresente yango na sani. Ntango ekobela bopesa nga 10 minutes na kozongela, bokomona na kopresente.